bonjour na mutu nyonso oyo akozwa occasion ya kolanda émission na ngala mukula lelo ngande kola bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'Or. Nga mama Bijou d'Or na sepeli na ya kosolola lisusu na babone na nga kande na prometaki bino 2026 en tout cas tokosolola. Yango wana nga mama Bijou d'Or na zongeli bino. Na mutu nyonso tu okokuta na video na nga pona mbala liboso. Nano sabona te, naza ko invite yo sabone na Bidor TV, fina croche la notification pa biloko tout na banda kotia e komela kayo na facilité nyonso ko s'abonner ekutana nango eloko te. Ko s'abonner eza pona ko soutenir biso, to koma la babone belé, ko partager vidéo eza pona ko soutenir lisusu biso. Pona ba video na biso etala maramalamu yango na senga kabino babone na nga okutane na video na nga ko bomba ngo pona yo moko te partager yango pona ndeko ala mususu pe akoka ko découvrir mama Bijou ba j'aime na bino ezo sala bien pona ba émission na biso etala maka il faut ko tiaka ba j'aime soko tala ba émission na nga otiaka j'aime te mama Bijou d'Or alobi soutenir ayete c'est la kanga j'aime commentaire na yo na émission et osala nga bien makasi. Na tala ba commentaire na bino nyonso et puis na répondre ka ba tout nyonso to ba commentaka na ba vidéo na ngai. Mama Bijou le bolingo ke na o congé na kin. Tozala na biso na adresse kaka moko de auberge na biso ezala matonge na Irebu A37. Auberge na biso ba chambre e bandi à partir ya $15 ya pamba. Orozwa place ya kolala. Tozala ba chambre ya $15, ya $20, tozala ba appartement ya $35, ya $40. La chambre la biso eza lit à 2 personnes, ata ozaboza couple bolala na bino bien, eza na douche debout ya propre ya kitoko, na kati ya chambre ezali na climatiseur, eza na télévision, eza pe na frigo. Ba appartement, chambre, salon, cuisine ka ndenge ezala na biloko tout, micro-ondes, nyonso, cafetière, tout eza na kati ya cuisine. Et puis ba chambre na lobby eza ba chambre à pamba, tozala ba cuisine commun. Soko za ya besoin ko lamba okokita na cuisine na se au moins la cuisine en tout cas ezala biloko tout na kati. Ko yamba bapaya ko se déranger te so ozui à rez-de-chaussée na se to bongisa pour la batu ba vandaka. Soki po ozui à premier niveau na balcon pe to bongisa penza kitoko wow donc bapaya na ba ozala na bango à l'aise. Contactez mama Bijou pour nous la séjour na yo na appartement na biso na auberge na biso oyo eza na matonge. Appartement na biso oyo eza na matonge donc na Irebu A37 tozali vraiment loin te na Wenza Gambela toza penja pe loin te na Rond-Point Victoire donc toza vraiment na centre-ville. Transport et pas la biso oza na problème te transport penza Wenze donc toza vraiment bien sika na biso eza na sécurité. Avenue la biso eza kitoko parce que la biso ba makadam ya sika tozala ba agent ya sécurité o ba kengela ka côté wana parce que ezali na projet gouvernement bazolinga basala eloko moko boye wana ya wow donc côté la biso penza sécurité eza vraiment assuré toza penza bien makasi et puis na prix ya moins cher au ça séjour na yo kitoko. Mama Bijou d'Or na lisolo mo na uti ko beta na beti lisolo moko lisolo moko na uti ko beta na beti ndenge nini bato ya Congo balobaka na biso tozala ba eloko te tokeya na poto tosalaka eloko te ndenge ya lisolo wana tukala kozwa liela kotia na se wana a partir ya lisolo wana nde ndeko na nga moko ya mwasi na kombo ya mama Yvette avandi na mboka na biso na Allemagne na Wuppertal abengi nga ya lobi mama Bijou lisolo beti vraiment etouché nga makasi parce que ngai na mboka oyo ya poto na sali plus de 23 ans nazoke na 25 ans en tout cas na sali trop na famille na ngai mais nzoto na ngai elembi nazokoka lisusu te kokoka nazokoka lisusu te à partir ya wana na komi komona penza batu na Congo balakisanga ba face parce que kotinda mbongo o nga la mandaye kotinda liboso na sikoyo ezo simba lisusu te na komona problème makolo mama Bijou mekala nkobeta lisolo tozwaka nanu baswe na biso ka ndenge olobaki wana tozwa nanu baswe na biso par rapport tozalaka kaka wana mpona kosalisa famille nga nasalisi famille plus de 23 ans kaka moi déjà une année oyo na koti malade mais namoni ke famille
babalukeli ngai. Et puis lisusu nini ngai moko na ko umela na poto nazana eloko te. Misala na bandai ko sala lokola cowboy, na bandai ko sala misala na bandai ko sala femme de chambre, na bandai ko sala boy. Nazo koka lisusu te na komi na problème mu Congo, na komi na problème makolo. Yango mama Bijou vraiment lisolo na yo esepeli singa makasi. Meka ko lukala nu ko solo lango lisusu oya ko pesa batu conseil tomi lingala nu biso moko avant to linga batu. Ande kolanga na si bo comprendre lisolo mo na uti ko beta mikolo yo na beti lisolo bala poto baseka biso so na bato bala ki ke tozana eloko te ba titre na mokutu na bosani yango pona beta ba masolo musu na beti ka aboye après na leki. Donc mama la partie ya lisolo wana ndende kolanga ya mwasi alobi et toucher qui est makasi et toucher makasi. Donc et toucher vraiment makasi. Ozela na mekotanga titre ngo parce que ndeko zotalanga okoki ko luka ngo kama ngo na YouTube na se omona mama Bijou otia lien nango. Bokende poto bozana eloko nini. Bokende poto bozana eloko nini. Titre nango bokende poto bozana eloko nini ba diaspora boyoka. Donc à partir ya lisolo oyo nde sali ba diaspora boyoka bofungola miso. Donc titre wana na otia lien na on se awa donc ndeko moi ça lobi ta matali émission oyo en tout cas et ça n'est pas si parce que makamyo surtout na lobi ye akutana nango abi mama Bijou beta lisolo to milingala no biso moko to tika kaka kosalela kaka batu biso moko tozo milinga te ngai naza victime ya likambo wana na komi na problème ya makolo na komi na problème ya mbongo na wana salaki na tikala ko bomba eloko te na poto vraiment na komi ko souffrir parce que na ko kalisusu misala te na Congo kuna pe nazana eloko te so nazaki déjà kana biloko na nga na Congo na koke ko se décider na zonga mais na Congo nazana eloko te ka ningo lobaki ba oya oyebisanga ke okende poto mbule belé osala eloko te donc na okende ko zonga lisusu na ndako ka ya famille en tout cas mama Bijou vraiment solo la lisolo oyo en tout cas bandeko nanga tozo beta ba masolo abo epa ko yinisa bino na ba famille na bino te tozo beta masolo abo epa to pekisa bino ko kabate mais tozo beta ba masolo abo epa na bo fungola misu bala poto tozala éveillé parce que ba mbula o to sali na poto ba koma kotangela biso makambo ebele ata osali saka bango lelo kokolo bake na kende poto mbula ebele na sala eloko te parce que mbongo na bande ko tindela bino ba ondima ngo kaka te yango la tozo sola masolo abo tango zo kaba yeba nanu yo moko pe position na yo à part wana lisusu na ko ya lisusu ko na ko bet na ko mekana to solo na bino mwa mukie makambo etali ndenge ni to tinda biloko na biso na Congo otindi tamsusu to ko tinda ku biloko c'est trop dit ozana mwa activité mo na Congo gérant na yo ou bien muto confier atalela yo biloko akoki kozala nani camarade famille ou bien muto yebiete camarade na muto yebiete na sangisi bango esika moko opesa mutu mususu gérant ya biloko na yo ou bien gérant ya biloko na yo ou bien opesa famille wapeza na avantage nango eza wapi pe des avantages nango eza wapi parce que ngai na nyoso twana na sala yango biloko na ngai liboso ebande kozala mingi na maboko ya famille soki na oloba famille na kotanga te yaya leki noko non na sangisi bango toi en général pona oluka ba problème te e bande ko kele na maboko mingi ya ba famille na zo ba déception o ngala zo na zo ya ko betela bino yango ngala loba kitam na loba makambu nanga na linga mingi oyo ngana yebi o esalamilanga ne na solola yango bien na bino donc et puis lisusu na eko meka lisusu kosala misala nanga na bato libanda bato libanda yango muto na mwana moso na zana ye lelo na koba mama Nadine akoki kozala 4e mutu na PCRF akoki za même 5e donc na meka na zwape bakuna bato libanda na zwape bakuna famille siko na kotalisa bino wapi ezali un peu ça va na famille ou bien na mutu libanda to banino na lisolo ya mama na biso na kombo ya mama na kweza lisolo te menazo pesa ka conseil ndenge na pesa kitu ya liboso mama na biso na kombo ya Yvette merci beaucoup na ndenge olandakanga oloboza abonné nanga depuis kala
Mama Yvette na vous pertal alobi mama bijou na sabona na Bidor TV na tinda rapenga na kende kinte mais na pesa ka numéro na yo bato bazoluka o bazolinga ba voyager na yebisaka bango na lobi benga mama bijou za na auberge na Congo. En tout cas na pesa ba numéro na yo pe na partager ba vidéo na yo. Merci beaucoup na ba soutien na bino parce que bato mingi ba soutenir abiso ba auto yebi bango te na oya pe na lisolo bongo mbala sima. Maman la biso Yvette a sala mingi na kati ya mboka na biso Allemagne. Maman la biso Yvette a tinda biloko ebele, a tinda na ba voiture, a tinda ya tinda ka biloko, a tinda ka te ke bozwa biloko oyo boteka bozongisela ngambongo ya edaka na eka ka famille. A tindela bango ti voiture pona ba sala ka transport, ba koka ko vivre na voiture wana. Une année a ebele voiture wana ekufa. Mais a continuer à kotinda za kolo kotinda ba carton atange dinga kutunde ko moko oya tinda ba carton pa na ye ngape na tinda mo we pa ya mutu wana atinda ba carton atinda ba colis na Congo akotindela bango bilamba lo bibozo boteka pona bose vivre biloko. En tout cas vraiment edaka famille azwa ti lisusu na ba contact ya batu bandeko o basala ke okay na futi mbongo na poto okay kotikela mama la biso ta mususu saki ya loso okotikela mama la biso ta mususu carton soso abi azala ba contact na batu wana nyeso to na ba France na ba Belgique atinda ka mbongo baki batikeli ba famille bango donc edaka vraiment famille na ye. Mais là osiko epesi pasi parce que tango ye abeli famille e balukeli ye tango azotinda lisuta bi mama bijou masolo ekomaka ya ndengo wana obenga cousine oyo tango mususu osolola naye so cousine na senga ki mbongo mona cousine penza zo boya koyamba yo obenga tango mususu sœur oyo sœur na ye oyo omona sœur penza aboyi koyamba ye bilo mo asuka tindaki ifale bateka bazongisela ende mbongo pona ya somba lisusu biloko atindela bango. En tout cas ba sizwa ki biloko wana bateka ki bazongisa na bango lisusu mbongo te tango bandi santé bandi kobeba alobi to koma ko travailler bongo ngana tindeli bino biloko bino boteki bozongiseli ngai mbongo na sombeli bino lisusu biloko na tindeli bino ameki ka mbala moko aleba melie pio masolo pe esili ekoma kilo akobenga muto azoboya koyamba ye akobenga muto oyo akomi babi mama bijou na ye ko regretter na simbi muto na lobi au juste j'étais où depuis longtemps. Il fallait ça la vie nanga na botaka soki mwana moko mwana nga pa boti. Il fallait ça la vie nanga na mwana nga na poto na voyage akalanga na bongisa vie ngai mwana nga pasa koli mais vie nanga mobimba na lekisi yango ya kosalela batu mais tala niveau ya ingratitude na bango na tindela bango ti voiture na sombela bango ti biloko kolia e bavandaka na ndako bongo na bayeko tikela bango biloko onga la futi yango na poto na tindela bango bilamba na sala nyoso pona bango lelo nga la beli batu wana bakoma koyambanga bakoma koboya koyambanga na telefone kaka batonga la banda yeko salisa. Mama bijou au juste batongo ya Congo baza bandeko na biso me bandeko na biso te. Mama nanga la kombo ya Yvette baza bandeko na biso mais biso lokola tobima bakoma ngona biso lokola batu mususu mais toza bandeko na bango affection pe eyaka mingi peut-être na kozala ensemble ndenge biso tobima ba mususu basala ba 25 ans la poto ba mususu basala bakoma ngona biso lokola ba étranger mais toza bandeko. Ngala pekisaka mutu kokabate kokabeza bien kokaba vraiment ezalaka très bien efungula ba porte efungula ba porte soko zo kanga mbongo mona mbongo wala pe esala eloko te fo mbongo ebimi mbongo mususu ekoti mbongo ebimi mbongo mususu ekoti meta mbongo ezo bimi ezo kota luka eloko nini mbongo ne bando ko bimela ekotaka neti babiso benga na kokosa na mbongo na minute mbongo na tinja ngo tuna misala ube mbongo na zwaki na tinja ngo tuna misala na tikani ka tala tika na ka bongo moi c'est beaucoup mbongo na tuifo zonga donc bimisa ka mbongo na yo nyoso ne loko moko boyebi ke e porteur un plus des années tozo boaka ba graine luka ko boaka graine ne siko yebi ke e ko produire e siko e ko bima siko ba famille mingi na ba Congo wana ba koma lokola ba graine ozo boaka na mabele moko epola kuti ko bimiselo ko bien na mabele moko ya zelo ozo boaka eloko mo ekobimate ça sert à rien ya wana ba bonné na ngai mutu fazwa part na ye soko za la famille moko oyedaka ba baza ba reconnaissance tina suka mekana ko sala ta 2 ans 3 ans o mekana ko tester bango yede bango te otala siko ba face na bango
ndeko na nga mwasi azolela simbi mutu abi mama Bijou na landi lisolo na vraiment wow na landi lisolo na vraiment donc mama Bijou merci mais nga na yotu na zui mayele et comme déjà trop tard payer fungola lisusu bato na comme trop tard te ba se préparer ba bongisa bango vie parce que lelo ata obeli parce que nzoto ezali lokola voiture to somba ba voiture asiko sobi voiture asiko tambo la otam sous 10 ans 20 ans sans problème si on dit déjà comment na ba né ekoleka leka comment na voiture comme na ba problème eza lokola nzoto to za lelo makasi tam sous dans 10 ans mama Bijou ko katam sous ko ça sous émission boité dans kokali sous te na koma tam sous la vandi na ngai moi te na ngai moi gâteau na bana bazo pesa nga na vandi tam susu na osepela kutu naza na batu bazo saela nga misala donc c'est ça nzoto eza lokola voiture nzoto et lembaka makasi o nga la zalaki na ngota na egutaki Afrique na ye yango te nazala ngo lelo différence atana besale linda kuna nga so na bandi osala ndaku na zala so na bandi ko sala musala banda tongo ti 0 na osala kaka na bande ko repasser tina ba esui o ba serviette to suko elaka nango suko lo pangusi mai mais siko na sala yango te na bande ko repasser na ba drap mais na sala yango lisusu na repasser andi susu te na longo lango pe parmi misala nanga pour dani parce que na comment fatigué j'ai beaucoup travaillé nazala so na sali na bandi ko sala musala donc na ko sala penza ko nazo kota na ba chambre bana nazo sukola ba toilette mais siko te siko na koma ko kabola lelo so na sukoli toilette na vandi lobi na sala toilette mususu elingi olobake tolembaka yango il faut tout se préparer ko kaba c'est bien mais yebaka ozo kaba ngape nazo tikala na ndambu eloko mama Bijou d'or azoloba yango wana et puis batongo tozo kabela bango batongo tozo saela bango la plupart bazaba ingrat neti ngai soki na sala pe makasi tam susu na bina zalaka nga moko na sala makasi na benda batu pembeni mais sukelanga mabe mais na pesa bango merci parce que grâce na bango nde na stoppa grâce d'abord na loba OK na stoppa na continuer ce ko sala vie na ngala bongisa o yanga vie na lobi donc to yeba ozo sala musala yeba kobomba ndambu ndeko na biso a mwasi akomi lelo malade ndeko na biso a mwasi azokoka lisusu kosala misala te na Allemagne kutu asala na eli susu te parce que lelo mukongo lobi makolo lelo mukango lobi makolo donc asali bambule belé c'est ça azolia na ka chômage na ye azofuta ndaku na ye mais bambongo oya bande kozala ngo bipo bazaki bande kozala bakayuta 3 na semaine mibale na weekend moko lelo makasi wala ezali susu te batu ba pesi mukongo bande ko na ngai tozwa mayele torote ya bino ndenge nini donc tango zo sali sa famille zala na oyo ya yo bomba ya yo okokara na ota mususu kokende Kongo te batu ba bima na internet bokoma na bino kutu bien ezala datango kala ezala ki pasi pose ota mususu mutu akende kosombela yo ota mususu terrain na Congo mais siko ekoma ngai na batu bazotala nga ba yebi na Allemagne na sombeli 5 personnes ba terrain bazali so na bandi pe kotanga ba kombo na bona PSP numéro na bango bo bandi ko benga ba olo ba oui to ya solo mais je peux pas parce que mususu ko tuta musa linga ba famille na ba yeba te 5 na Allemagne na bamboka mususu ba France ba Belgique ba nani na OK penza la mbongo ya mutu OK sombeli penza mabele o sombeli pe place bozala kana na ba communication na ba téléphone na ba nini bosali nyoso tu wana après o memeli mikanda na ye mais ça mususu na komi boye bande kona ba ye to OK place yango ba twana ba bima na bango osala musala na o sali penza pe oui mama Bijou akeiki akei na mbongo na lobi te ngai batu bazala bango ebele bakoma na kiti na mbongo na yo evolution yo surtout ndaku na ozomona mukolo okende wow obebisa na mbongo atikete ata pe na ba commerce na ba Chine batu musu bakoma osala ngo avanda na mais atinda batu basombele biloko azaka na Chine nyo surtout ko epesa meli biso to komi na facilité au voyager na Congo te mozana ndaku na yo yebaka ke place ni nango kokopesa mbongo po ba escrope ba koma ebele mais ngala lobi na Allemagne awa 5 personnes
Na France 2 personnes, na Belgique 4. Fille moko bepe na Canada. Donc confiance kaka batu bayebanga te. To meka kobongisa ba vie na biso, ndeko na biso a mwasi aleli, ndeko na biso a mwasi akoma na pasi, ndeko na biso a mwasi alobi bayambaka ye lisusu na telefone te parce que azali lisusu na mbongo otindela bango te. Donc batu balakisa ye ba face na suka lobi to sala ka commerce na ndenge ke ngana tindeli bino biloko bozongisela nga mbongo ba melie mbongo. Donc mama Bijou lobi tango za ko aider batu se préparer parce que lobi okolemba. Conseil nga na ye kopesa bino yango wana lelo toza na makasi lobi okolemba. Tango yo kolemba wana je pense pas bambongo oyo bande kotindela bango babombela ko na banque po bazongisela wata ndambo ekozala te. Et puis kopesa kaka batu kolakisa bango musala te nga na mona yango net tozosala eloko te nga so pusani pembeni na ngai il faut na lakisa yo ndeno kosala ta mususu commerce il faut na lakisa yo la pesa yo musala. Mais ce que ba famille on peut ba lingala te opesa bango musala c'est quoi ça yango tozoya lisusu na makamu famille ni famille na muto yebite na nokoki kopesa ya gérer le eloko. Donc bo fungola misu to bongisa na ba vie na biso parce que to koya ko lemba un jour et puis balobara la biso ke tozana eloko te. Donc yango wana il faut kozala mayele to beya ko loba makambo aboye pona ko yinisa batu na ba famille na bango te. Soko zoko kaba il faut yeba nazo kaba nga pe nazo tikala na mukie donc parce que ce nga na lobi bonga naza parmi bato ba sala penza na faminga mais to lembande mais esika mama azali ukoki ko lembate ukubandaka ko kanisa ye parce que sa bango me biso tozala na mukilité ndenge moko pe na papa mais les restes wana soko zala na famille mula ya munene la kisa bonde ni bakoki ko bima parce que ngana za capable ba ndo kota na ba Congo penza pona olukela ndeko langa musala tina ozelo musala ya malamu na yiko pesa o musala na yiko pesa yo boye mais pona ko kabela kayo chaque jour na mona neti nazo ko pesa nazo ko komisa yo fainéant il faut mutu o luka yo moko to ke lisusu na ndenge na lobaki ke ko zalana gérant na kati ya famille ou bien na libanda. Avantage na bango, avantage nango na ba désavantage nango. Nde tozo solo la siko. Oui, la famille kande na lobi tozo meka siko ko solo la. Tozo solo la siko yo. Bato na tozo solo la siko na batu msuba lobaka. Nga ya fa muto a gérer lenga eloko ifaza la membre a famille nanga. OK. So za la ba famille ya malamu, pourquoi pas? Wana kutu na assurance. Oyebi ke ndeko nanga. Mwana mama nanga, mwana papa nanga, cousine nanga, makila nanga, a gérer la kanga biloko, ola la pongia kitoko parce que akoki mayote, oza de sika akoki mayote, bil boza na ye koko moko, boza na eta mususu papa moko, boza na eta mususu mama moko, akoki mayote aza ndeko na yo. Ce qu'on a géré le biloko ozala vraiment calme, ozala tranquille et ozala bien et puis ça bien pour la famille nyonso. So ozala ndeko oyo a gérer la ka biloko en tout cas il faut ko lingaye makasi, il faut ko sala ka nyonso to azala malamu parce que okutani na libaku ya malamu. Avantage nango yango wana, avantage nango ke olala pongi ya bien parce que lelo soka lo bia kima yo oyebi place okozwa yo ke ko funda ye pa tata mwasi o ke funda pa tata leki o ke ko funda ye pa ya papa. Ok, nanda kwa soka kimi oyebi banda kunini okoki kokota kozwa ye eza facile et puis eza ka na kati ya famille bien na yo eza ta msusu ya ye abongisa malamu bozo tombola ka nani lokumu kaka ya famille mbongo oyo linga ta msusu ke kofuta mutu mususu pourquoi pas ke kofuta ndeko na yo eza na avantage kitoko penza batu bazwa ba chance wana ozana ndeko na yo moko bo a gérer la ka biloko wow nga pe na envier yo siko des avantages nango ezanini des avantages nango ezali ke lelo suka sali yo mabe kani na lobaki olanda ye oke ko luka ye eko koma pasi po kangisa ye parce que lelo suko kangisi mwana ya papa na yo papa abino ozala leste lelo suko kangisi cousine na yo lukika problème la famille eko simba te lelo so asali o mabe ozana place okende na yete yango nde ba désavantage obiso to koma ko boya lelo oloba na sala boye parce que eza eloko ya ndeko na nga moko
asala ngo penza soki azali mwasi akomi kozwa mibali na nsima ya biloko na yo aza mobali akomi kozwa basheri na biloko na yo azosakala nango abi biloko ya ndeko na nga moko wana ba désavantage tango ya bandi déjà kosakala nango boye moya ofunda ye mpe okangisa ye ezali te parce que ozoluka problème na famille yango wana bato mingi baboya bakima ngala bapesa bino bon exemple moko ya mokie nalobi nga masolo mingi so nazobeta na linga oyo esalamela ngai ndeko na wana mela mokie na linga masolo mingi kobeta oyo esalamela ngai na ote koyebisa bino ebandeli ngai avana bima libanda nazalaka na nga la famille avana banda koluka bato ya bagérela nga biloko nazalaka na famille c'est-à-dire otinda lia mosusu natindaka 207 wana bazobenga ngo esprit de mort et puis ezaki wana biso toaki bato ya liboso twande kotinda ba 207 wana eza nano na succès makasi balobi soko sombi otindi 207 ta mosusu inane osombi lopango donc 207 pende ezaki na succès ta mosusu totindaka yango natinda 207 nange esala 4 mois ekufa emata likolo ya mabanga nakende koteka obe batekaka nayebaka kutu te histoire moi ya 207 parce que elekelaka nga nabebisaka mbongo ebele kosomba yango ya pamba ezalaki soki $4000 4000 soki 500 soki dollars ou bien euro je sais même pas non euro et puis lisusu nini kokiende kobimisa yango ekutaka nga mpe ba $4000 en tout cas na kaka yango wana na ba marchandise ekotaka na kati nakokobebisa ba 12000 mais natikala kobimisa eloko te na 4 mois nazwa eloko te donc soki ndenge sikoyo kutu naosala misala na ngai so nasali musala nazozwa eloko te mais ezotonga quelque part wana eza ndenge mosusu natikala kozwa eloko te na bambongo ebelenga natangeli bino chauffeur akobima boye bamembre ya famille kaka moko amonaki kokale ayebisika chauffeur azalaka avant chauffeur azonga na ndako ta mosusu koverse mbongo mutu moko asi akangi ye quelque part akangi ye pesa mbongo chauffeur omona chauffeur apesi soki chauffeur akomi kokale baye kokosela chauffeur makambo baoloba la chauffeur omoni chauffeur wana azotinda koboma voiture chauffeur wana azosedaka batour nazalaki soki na victoire namoni voiture na yo na mutu mususu chauffeur wana takomi kosede voiture akoboma voiture so chauffeur wana alobaki ke pine kufi no pine kufaki te abandaki bakomi na bacompréhension na change na 4 mois na change 4 chauffeur moi moko chauffeur moko compréhension chauffeur pe abandi kofunda bango moi mususu abandi kofunda moko avabima abandi koloba oh soko blandi kaka famille na yo kotikala kozwa eloko te ndeko na yo moko famille na yo moko totiaka famille na yo moko akangaki nga na nzela alobi biloko ya mwana na biso moko biloko mwana na biso yo yebi ye pesa mbongo donc babande kokanga nga na banzela basenga nga bambongo soko pesi ye mbongo te aye kokosela o makambo boye ba chauffeur bakomi kofungolela ngai mais c'était catastrophe bakokanga ba chauffeur na nzela kobotola bango bambongo versement chauffeur tanga koya ta mususu wana serang kutu ba WhatsApp na banini boeza te tango koloba o te na semaine asalaki ka 2 fois pine bande kotoboka nzoka lokuta pine bande kotoboka te abande kolia na mbongo na batu na ye oyo abande kobanga ke bafunda ye wana nezaki na membre ezaki ba membre ya famille voiture nani 207 wana eumelaka te 207 wana ekufaka emataka mabanga likolo na yebite so bateka yango na $200 so bateka yango na combien ekotaka abwe natikala kozwa eloko te bande kolanga sikoyo na makambo aboye soki ezalaki mutu ya libanda en tout cas menga ngena kangisa mutu wana parce que nga côté ko kangisa batu jeté na ngena kangisa mutu wana na ngena luka mutu wana et puis na kangisi ye mais sikoyo na kokai ko sala ngote pourquoi parce que na mona ki ezalaki na katikati ya famille yango na lobi na bino ko sala musala na famille na yo te ezalaka nango mpona nga na omona nango koto wana eza nango bien parce que soki osalinga mabe na osala nini na okangisa yo donc tokei siko kote ya badesavantage kosala na famille te eza kaka ke soki mpo ozwi moto ya mabe esika kokima yo otikala komona ye pe te
otika la pe ko mona ete parce que ebi ba famille na ete ata le boss la banquette o ça ba banquette ya ba famille ya ba tunyo so touté ya famille na yenyo so touté parce que ko za la limité o yebi famille na ete mais malamu na bango ya ko sala na bato libanda ka parce que soki asali yo lelo mabe o za na droit ya o sala nyoso tout likolo na ye parce que a BBC oza na droit ya kokangisa ye mais na famille oza na droit ya kokangisa mutu a famille te na pesi exemple soko travaillera na noko na kokangisa noko ndenge ni nazala pe na ba boutique omona ke boutique penza boye bo komita mususu o kiti boye boza aposo osala inventaire mais tala ndenge problème ekobima donc akosepela te yo sala na inventaire ndeko wana akosepela to sa inventaire na koya kobetela bino lisusu lisolo ya bato travaillera na bango soki mutu akomi koloba na yo ozo nazo ko gérer le eloko bo lingi dozaka na confiance na nga te wana les jours monique wana ekomi mabe parce que confiance eza eloko mususu dani confiance eza eloko mususu contrôle pe eza eloko mususu soko so communauté mususu sala na membre ya famille ngo contrôle inventaire ou bien bo sala contrôle omona et si mbaka ate amuna ka neti okomi ko selise ba inventaire okomi ko contrôler ya mona préféra ko bima libanda mais tangu na bima pe libanda na kutana penza pe na makambo nazaka na gérant na nga moko na tanga na nga kombo ya marque ba misusu to kabwana bango ta misusu ba manka kaka azo sala ba manka misusu sala boye wana eza na oka ndenge misusu mais oh nazaka na gérant na nga moko ya libanda azana na kati ya famille te masala nga bambala suka mais bambala suka o ya sala nga ngape na sala ya minene sikoso zaki na kati ya famille na osala ya minene wana te gérant ngai wana to bandi auberge na biso sika mama lijonga la uti musika la banda vraiment ko bosser banda na deux chambres na bandi na deux chambres avant na banda na deux chambres to tie ba colonne ka ndenge ezala kwa ezaki ndako ya safe osko boko miso makasi po bo matisa ngo niveau moko to tie ba colonne to sali dalle attends to sali dalle na bongisi na na se na bongisi na se na bandi déjà ko louer se yango en attendant kuna likolo ba chambre to sala liboso ya auberge na biso to zaki na ndaku o ezalaki déjà mutu locataire moko azalaki na kati siko locataire wala tango alobi abima na preuve na bibo lokola locataire wana on dirait nga mom na pesa ka préavis abima tam na komi siko ko sepela na sala ndaku na ngai bana poto ba kitaka nga mo pena kitaka kuna c'est-à-dire na zwa mutu ya sali mois sali 2 semaines akei na za na locataire moko vendre libela parce que ba locataire na bande ko umela o ya sa betaka plus de 15 ans o wana beta plus de 5 ans siko tant on a bandisiko ko na komisa ngo siko na ba Airbnb na komisa ngo siko ba appartement meublé nde na yaki kobimisa ndeko wana siko tango abimi kobimaka ndeko wana abimi na jusqu'au offre ya ndeko moko boye pe kaka na mboka na biso na Allemagne alinga kende Congo na proposer ndako wana eza chambre salon cuisine bato bokele na auberge na biso boye biango tobenga yango appartement numéro 6 siko appartement numéro 6 wana tango ndeko wana abimi nazaki siko obligé ya osomba ba meuble na kati ya kotia couleur ya kobongisa ya kotia climatiser ko ezaki nango te ya osala ke mona poto soka ke asepela nazui déjà offre ke ndeko moko boye akokende kin ezaki soki 2 mois boye apesinga pe mbongo na ye kopesa pesinga mbongo na ye nazui pe mbongo na bakisi na tindeli jika na ngai lobi na moi boye tozali na problème na moi boye chambre oyo etikali vide oyo appartement numéro 6 oyo na mutu akoya donc il faut avant moi oyo biso ngana il faut to réussir to meubler ndako wana rapide to tia cuisine to tia biloko nyonso ndenge kaka ezala ka sala linga liste ya ba cantine ya ba nini ya ba tout tala liste mulayi to keso na ba 2500 ngai pe zwa mbongo nyonso tout tindele boum bandeko la ngai gérant na ngai na sala nganini gérant na ngai zwi mbongo na ngai gérant na ngai abe tumba na botisi mona na sina botisa mona batu nazanga mbongo ya obala occasion ya ngolo nga nazo zwa mbongo ya mama Bijou nazo kele ko bala mwasi bandeko la ngai esali ke na benga mikolo siko na sima kuna bazo mama so bazo sala musala bazo bongisa ba chambre ka neza tozo tonga kwa biso to tonga batu bazo kota
na sima kuna tozo tonga siko liboso ezaki na musala mingi te ezaki kaka batie couleur batie linga climatiser siko il faut na meubler yango tozo meubler yango siko rapide pour to sto contrat na mutu bande ko na ngai na benga mikolo nyonso nazotuna maso na ngai ndenge ni marka zo ya mbanga lisusu te ndenge ni abi mama bijou makambu marka zo sala mutu na yo lo boy oyo yebisi biso ke tikali soki 2 semaines aya marque pesa ke mbongo combien bakiti nga bi $600 abi mama bijou ba zela to kangelo ba photo bakiti wana asomelo bakiti ya mabe asalelo ba mbeto ya mabe mwana mobali wana je pense que na mbongo nanga azwa kata demi $500 ndalingi sikwa sale langa miracle pona mutu apoto aya alala mutu apoto a critiquer nga mutu asala frigo ezate biloko ezate marque akomi après siko kaka yemoko ay bandi siko ko yebisa ba travailleur mususu ali bomoni ndenge eza bongo ngai kutu nazo bala après ko bala na bloquer mama bijou na kangi wana ba WhatsApp aussi koma na kala mingi te awa makamna zo lobeza makamba ba 5 ans alobi na ko bloquer mama bijou na sombi biloko na ko bloquer ye après nazo bala nanga après libala nanga na kozala lisusu na yete misusu ba bombi me fimo ko zala ki wana akeko beta lisolo pa ya master langa copine nanga moko be que son dame repose un peu na kombo ya mama Pélagie na mama Nadine o lelo komi gérante nanga bango bayoki fuiti wana bayebisinga babi mama bijou ndenge ezali bongo marka zo sombela biloko ya mabe nga soki na lingi mutu na pesa kaye ba foi na pesa kaye ba pumo na pesa kaye nga so na lingi mutu na pesa mutu motema nyoso donc marque wana na bande ko tindele ba 2500 ye mutu zo tongela nga bandako na tindele ba 3000 na tindele boy eloko ekotaki mwana mobali wana na pesa pe ba mama ya poto mingi bozoyo kanga na sobela ba mama ya poto na bandaku na pesa ba mama ya poto mwana wana na kombo ya marque pona alandela bango suivi ya biloko na bango tangu marque asala inga bambala asala inga mabe na benga ka batu nyoso to na pesa bango marque na ebiseki bango na lobi ngana marque sili tala na modèle sileli soki yo ko continuer le na marque soka ko sala o mabe ko yepa na ngate batu nyoso to nga na pesa bango marque na benga ka ba mama wana ba papa wana pona koyebisa bango ba o ba yoka kanga ba yoka ba o pe ba continuer soki ba continuer na yebite parce que ta ngana lobaki na bango déjà na sina sukola ki maboko bande ko nanga na fuite ebimi ke marque wana azobala asomeli nga biloko ya mabe akeko sombela nga biloko ya occasion akeko salela nga boy bambongo ifala meble ndako marque asombi biloko wana te marque azobala na bengi na kuna oki kutu babe parce que na lingi ki mona ngo mingi na bite ba mama oyo seke bazokosela marque makambo na bengi marque bayebisi ngai na tangi pe bakombola ba ya bambato bayebisa ki ngai makambo nga lobi na oki pa mama Nadine mama Pélagie ke yozo bala mama bijou te bakosi ngana bala yo zate ngana kobala ka na jie soki yo ye na kobala te na kobala te bakosi mama bijou nazo somba biloko bakala mingi te omona na selo video frigo ezoya boy ezoya ko banga te mama bijou ngai pe tellement nazarso na lingi mutu nazala lokola aveugle na donc na komi komona net ke ba mama wana bazoko la marque makambo mais eloko esala kinga siko parce que nazala ki ke tangu marque yebisinga nga lobi bon na koki kozala zo bati na niveau oyo te marque alobi boy c'est bon alobi azobala kuna déjà ba yebisa kinga balobi azobala na commune na bango lokola vana na limité tikala on a mekala ko se renseigner nazwi na bengi sikoyo mukonzi ya basoda ya moma wana na bengi na lobi naza na problème mwana moko bo gérant na nga asala ke pa na nga na tindela ki mbongo pona ameble ndaku naza na ba appartement na nga ameble mais tala gérant na ngai na yoki ki akende kobala samedi boye mais azosombela nga biloko ya mabe naza na besoin na ye basoki penza ya solo ke azobala jupo ya wangani abi o mama bijou petit problème bato alimete mingi babalaka soki batangaki kombo ya église wana ngai sikoyo na opesa yo kaka bajipa basoda et puis na opesa yo na basoda oyo bazala na tennis civile na ba tennis civile wana comme ça toko tia bango wana comme tokoyeba soki penza azobala tokokanga ye
Ngabia ok abi bon na opesa na bato nyonso tunga la pesi yo oyo azasi kwa en tête na bango na opesa numéro na ye benga muto ko zaka ipo benga ipo bo solola na bengi pe ipo na se présenter de la part de Mukonzi boye boye to ba yebisa ki biso ngabi tozo sala enquête gérant na ngaba lobi azo bala jour oyo ya samedi c'est que les 2 jours apamba azo bala samedi boye ngona na lingi to sala makasi botala soki eza makambo ya solo na sala vraiment babone na nga na sala likambu moko donc oyo ke na bato bayebisa ki ngai makambu batikala kundima te niveau ya banquette nga na sala nazoyebisa pe bango eloko te sikoyo na komi kaka ngai na mwana mobalo bapesa ki ngai na kombo ya ipo na ligne na telefone ba ipo na bakei batiki basoda moi musika voiture à basoda 2 personnes bakiti na pesi bango na pesi bango photo ya marque baza la photo kaka ya marque boye ba koti kaka na église il fallait basala soki mariage ezalaki soki mariage civil jour ango kaka ipo wana zokota na salle parmi ba marié bazalaki wana ipo wana yebisinga mama bijou mutu oyo pesi ngai ye azana parmi bato babala lelo bande kolanga na melana noji na melana te parce que ba yebisi alobi mutu na yo soki gérant na yo donc parmi bato bazo bala lelo azana kati mama bijou zela na salela yo ye photo na musika na tindela yo otala na musika kaka photo ta batinde linga mbala moko na WhatsApp natalinga mais oh market ce qui za lokuta na tanga komba mwana bato bepa mpona nini donc mwana mobali wana gérant nga salanga makamu mutu alibande pona olobake kozwa mutu eza kaka nzambe famille na yo akokosala ope makambo mabe mais kokangisa ye kozala mwa pasi mutu mususu so asali o mabe boyoka makambo mama bijou asala mutu mususu abatindeli ngai photo to batindeli ngai photo ngabi mena dasali bonabi nazolala eza marque gérant na nga la linga mingi la melela ki mbondo ale na bandisiko kobenga camarade na nga la lelo azate na biki son âme repose en paix na komwa mama Pélagie na mama Nadine azari gérante na nga bazaki bandaka na bazaki ba sia na nga na bien tout mama Pélagie pardon parce que makambo boye bisaki nga ya marque nga na kota ki yango doute mama Pélagie nga na confirmer bino marque zo bala sikoyo yeso la benga Nadine nga lobi mama Pélagie okwe otikali na lingi na événement wana zwa numéro ya ipo na pesi siko numéro ya ipo wana akomi siko kosolola mama Nadine na mama Pélagie moto ezaka na limité mama Pélagie na mama Nadine moto bandeko na nga pona otalisa bino ka oyo so tunazo talisa bino ke mutu alibanda okokosala na ye nyonso tu mais mutu a famille osala na ye boete moto esali ke bakomi tango bakomi déjà tango ba libala bazokende mbala moko mama Pélagie toka bakomi basololi déjà na ipo wana bayebi bino bo batama parce que soki amoni bino boko revese cop ba mama Pélagie ba batani ipo wana tango ka bazolinga bazobima la bazosepela ipo wana yeka na marque ka liboso stop oyebi mama oyo patron na ngai abi patron na yo ok oza mokangami oyebe atikuti kotindela oyo soki 2500 € mbongo na ye naza kutu na besoin koloba na ote boza mokangami ani tozo kangayo tozo kende nayo bakanga marque wana na jour alibala na ye mwasi na ye pona bango na ba mariage civil batu mingi balata ba voile lata penza voile na chapeau boye balobi azo baluka la mabele donc na libala wana mama donc na kanga marque jour ya mariage na ye jour ya mariage penza ko ozomona ke donc famille à moi si bazali famille à mobali bazali ba mama Pélagie na mama Nadine babimi ba komi ko finga bango na ba famille téléphone na ngai église mobimbezo ki pona ko benganga so na monika numéro Afrique na kati na monika numéro Afrique na yebite na kati na zuka moni donc ba pasteur po na yepe azali siko kuta zwa poste munene na katikati ya église na ye soki lelo ko yoka lisolo na nga na peso mbote parce que na za suna problème na ote
na tina lelo kutu na bloka ete mais lisolo nazo bete eza vrai akoma lelo mukambi munene poste munene na église na bango po bande azalaki pasteur et azalaki pasteur c'est trop dit mais azalaki mosali na nzambe azalaki soki frère nini wana bapesa ki azalaka na titre moko pe ya munene na katikati ya soki évangéliste na katikati ya église na bango lelo je sais pas ce que ça comme pasteur je sais pas mais jour wana ba pasteur bato ya église bato famille na ye bakomi kobenga nga na lingi koyamba bango te marque wana bakendeki na ye na bapolice babimaka na ye mariage wana marque baki kolibere na 0 heure na 0 heure mwasi apike crise bamemi mwasi na hôpital avant balibere ye mama pasteur na bango na kokotanga kombo te parce que église ya munene mama pasteur na bango akendeki kosala ba papier asigné apesi biso na jour ezalaki samedi alobi lundi soki bomoni marque na biloko ezangi te wana nga na kofuta nyonso mama wana aye kozwa en charge aye kosala ba papier nde baye kolibere marque na 0 heure siko na 0 heure wana batu mususu bazalaki déjà na basale batu mususu bazalaki déjà na bazalaki na adresse à salle bayaki na église te je sais pas ce que soukela ki bango ndenge nini mais nga na salaki na kokai ko ça parce que azaki mutu mususu à partir wana nda lundi wana bakomi ko pe ya koyela nga biloko moko o ezanga ki magriba mususu asombela ki nga ya mabe mais vie na nge continue tina lelo to kabwana ndengwana donc wana eza marque moko lisusu ka abongo ayibaka ngai mutu mususu ayibaka nga biloko mobimba ya boutique opesaka ye mbongo ya boutique kende ofuti ndako afuta ndako te futa ndako afuta ndako te futa ndako afuta ndako te e kosala ke mbongo nyonso to garantie ke piu ye moko ayebi ke mbongo nyonso to esili ya garantie aye kosala nini abengi camion ya munene wana eye batu bayebi ke lokwa mbongo na bango ya garantie sili azobimisa biloko aya azwa biloko nanga tout ya boutique ba ventilateur ya minene ko ba frigo ya Coca-Cola série wana na otinda na tina repa ya tonto pochade na pesi mbote frigo mo ya Coca-Cola ya minene na kotisa biloko de frigo ya minene ya Coca-Cola ekende ba ventilateur ekende biloko tout ba commode ba nini tout akotisa na katikati ya boutique akima marque yola kima esala aka ndenge esala kibongo mkosu na kei konje na Congo marque ya kima na binga mona mobali fonga na zoyer na kene ko kangaye na masina na benga donc batu bayebisinga balobi ki non marque nga kufela papa akufeli papa mutu moko ayeko yebisanga akufeli papa loko akufeli papa bo seke akozala pa na bango botu na ngani na kende ko bakende batu na nga ba tennis civil bakende ko kangela nga marque et marque ite wana kombo nezalaki kombo mona wekiminga wana su marque ite kombo mususu akimara la basia sera ba mwana semi bato sotu baza babone na ngabo bande komona nazo posta kai kombo mona wekiminga et na bande ko poster na kanga kai inane na mabakanga kai inane na makala akei d'abord na prise na nini na ba associate moko boy na mboko kombo noni to kanga kiye na côté kuna banjili kuna to kangiye après akokai kofuta biloko langa te ba memaka ba keyeni na makala sali inane tango ba mwana semi bakima kanda akima après tango akiminga abi oki asa futa na yakima le mona mobali wana to kangaka ye comme on a Jean-Pi OK comme on a Jean-Pi na Luka Jean-Pi ata 2 ans mais na kangaka ye na jour papa na ya kufaki ne ka bazolela batu boy na travailler kala batu na travailler na baza batu ba esprit babimaki na balabala bayibakanga mutu na matanga te loko akufela ki papa balingai baza na tort bakende ko kanga Jean-Pi wapi babenda esprit ya Jean-Pi oui badekola ngai mwana mobali wana babimisaka ye babimisi ye penzako donc ba soda wana donc soda wana be komanda wana azalaka na makambu na ye balobi ata kuluna nini donc ata kuluna nini soka lobi akanga kuluna ata bobatami wapi aomona bino donc ye penza a travaillaka a sala musala na ye na makambu na ye donc abimisa penza Jean-Pi penza ko abenda ye boya telemika na coin
abendi aki kotala Jean-Pierre yango amoni ye ngala tikalaka na voiture na jeep liboso côté ya biwango ya ba la police na tikali wana bango siko bakei kokangela nga Jean-Pierre na matanga batindeli nga siko photo ya Jean-Pierre non bakangi Jean-Pierre photo ba ye nango tie sika la zalaki ba ekolakisa ba mama Bijou to moni ye photo la kisaki biso yango mutu to kangeli to moni ye ngali ye wana alobi ok problème eza nango te tozo benda et to bimisa tina libanda ya to bimisa ti na kwe avenue na bango namona ke on lokola jeti bazongi lisusu bazongi lisusu donc ba telemika na kwe avenue commandant na komona ezaki commandant Willy na bosa na kate commandant Willy wana na bureau na bango ezaki na Masina soki tozo leka ka tozo kene aéroport ezala kaka na Prince donc dani commandant Willy wana abimisi pende esprit ya mwana mobali yango Jean-Pierre ti place ya zalaki kangiye kokanga kangiye la kisepe kaka photo na nga boyebi mama oyo ye pa zongisa yesu patron na nga na vandika na jeep na zo mona bato moko akimi tozuye siko ngai lokola tension na sala kinini na nga wana na bandi kolanda bango titi na makolo na kiti na tiki chauffeur na voiture na landi bango ti na bureau la police patron na ngai mama Bijou tele nga lobi patron ya wapi donc nyoso tu na beteli bino pona olakisa bino ke soki membre à famille te toyeba osalinga mabe na oyeba nde na omemela yo soki membre à famille asali yo mabe tamso koki ko boma moto pona oboya ba problème yango to éviter na biso to kende na biso kotali banda et puis membre à famille te azala na mwa kobanga kobebisa eloko na yo po ayebike okosala ye mabe okokangisa ye alors na nyoso tu wana makamu na be telibino il faut kaka kotika kaka na maboko nzambe pesa o mutu malamu parce que na mutu a famille akoki pe ko sala yo mabe mutu alibanda pa koki ko sala yo mabe ba misala na biso mingi ezo ya biso ba diaspora ezo simba te kokuta na gérante ya mabe kokuta na gérant ya mabe moyen tamsu makambu na esimbe kozala te mais soko kutani na mutu ya malamu makambu pe ko simba na tangeli bino na lobi ko tinda ba dessin set na batangu wana c'était epesa mendaki mutu nyoso tuté batu musu ba banda na taxi moko akoma nango 4 mais ngala banda na sala dessin set wana na tinda kutu na taxi pe na tinda dessin set na tinda kutu de taxi na jeep ba kimanga la de taxi donc to kutana na makambu ebele alors il faut ka koyeba kane na lobi bongo il faut nzamba kutisa ona mutu ya malamu so nzamba kutisa ona mutu ya malamu te donc eza pasi ko sala musala na musika donc différence ya kozwa gérante ou bien gérant ya gérant ya famille na yo ou bien gérant ya mutu ya libanda différence nango na tangeli bino yo mo siko komona eloko nini okoki kosala soko za na posa ya kobanda ba activité na Congo ozoluka gérant na nyoso tu nga la tangeli yo pona soko kolinga ko risquer na famille yo kaka soko kolinga ko risquer na mutu libanda yo kaka donc mama Bijou lo biso okutani na famille ya malamu o bazo gérer biloko na o malamu mbongo ezotika na kaka na famille oloko kofuta mutu musu batu mususu ezalaka malamu mais ba biso ba o tozo na biso ba chance wana te na meka na ba gérant ebele na pesa ba confiance na bato ebele na ozwa yo na yebi ote de taxi o melinga taxi ka ya sika boko mwana mobala ngo akomi kokele kosala nango ba commerce na ba lufu o kataka na taxi tambola nango ka normal nzo ekendeke lufu taxi ekufa mibale na kende kokanga kozwa yango kokanga ye lisusu mwana mobali wana na kanga ka ye pe lisusu na yo kuta voiture ba taxi na ba matisa na mabanga donc tozwa ba ku ebele lelo so mama Bijou avandi boye na vandi boye tam susu na zo sala mwa makambo bato bazo mona to on a beaucoup souffrir to souffra na nzela ya famille na nzela ya bana yona so omoni mutu lelo azo continuer ka commerce na Congo wana il faut ko féliciter biso. Il faut repasser à biso courage parce que c'est pas facile. Commerce c'est pas facile. Comme commerce ya musika c'est pas facile. Gérant na yo okozwa donc okozwa gérant oyebi kutu te eloko nini akoki kosala yo. Donc ozipona kozwa mutu ya malamu. En tout cas nzambe ka mutu aifa pesa yo.
Bandeko na ngai o vraiment nalingi kaka ko partager na bino yango wana pa batu mingi balobaka mama Bijou nalingi na sala eloko na yebi te na travailler na famille nanga ou bien na travailler na mutu ya libanda bango nyonso tu ezaka motema mutu pona koyeba bango se eza pasi ngala ebisi bino oya salaki ngona kende ko kanga na église azalaki mosali na nzambe ndenge balobaka parce que biso to basali na nzambe mais ye azalaki donc évangéliste abandaki koteya na église tala makambo asalaki mama Bijou donc anzimaki nga na yoka soni anzimaki nga na zwa bacritique atikalaki kosombela bambetu to asombaka série na ye nyonso tu na longola asombela nga bambetu kopesa ye mbetu combien mbetu $180 akosombela mbetu moya ya $80 asalasala nga makambo amonisanga pasi bato mingi bakende na basérie ya marque balobi mama Bijou ogardake mpona nini parce que akuta monanaka te mais eza motema ya nga nazalaka bongo excès bakunde tokomi kosalaki ya soki ozotravaille elenga nga nazotala yo salelanga mosala nga na pia ombongo na osalenga mosala mabe en tout cas porte eza polele sikoyo nde nakoma na nga bongo parce que tozwa baku ebele bandeko na nga partager video oyo mama Bijou alobi ta mosusu bato bakanisaka ke commerçant o bazosala na Congo baza na diaspora o bazosala mosala na Congo bazalaka kaka na ba wow nde na lubaka bazalaka na bien tozalaka na bien te tozalaka na ba tokutana na ba problème mais lokola ezaka ya makilaka nde na lubaka wana yango to continuaka kosala commerce na Congo eza jeté kozwa gérant ya malamu bien gérante eza nzambi. Et puis pour tozongi lisusu pona mama na biso Yvette na Wuppertal mama Yvette alobi na yebisa bino tango ozosala sa famille yebela milinga yo moko pe po lelo oya kobela ba opesa yo mukongo et puis lelo ba ya kolobaki ozana eloko te okende poto bambule bele ozana eloko te sikoto ba oloba na yo bongo ozana eloko te yo so salisa bango ekomi trop tard. A bon attendeur sali partager vidéo à mama Bijou massivement pour donner à kozonge na bino lisusu pona koyebisa bino comment muto koki ko gérer biloko na yo en distance. Non tangi la bino ba point oyo kozala clé contrôle ya musika donc toko benga ke kosolola chaque fois batu ba gérant na yo be ba travailleur na ba zanga ka WhatsApp te et puis lisusu nini nde balobaka ki opesinga musala olingi ko contrôler ozana na confiance na ngate il faut to solola likambo wana na sérieux na oyeba eloko yo lingi kala mingi te na koya ko solola na bino ko travailler en distance ndenge nini okoki ko réussir soko kutai na gérant ya mabe nde osimbi mutu soko za sérieux oyebelo ko lingi o réussir kaka parce que biso to mona pasi mais lelo tozo sala musala pe to moni ke oui musala pe zo kende après ko souffrir souffrance nyonso tu pa nanga ezala te ke o na souffrir na kufi totinda ba voiture na ba boma wana tie biloko ebele na kati sera ba DVD ba dini ba video okene kokuta voiture ezo bima boye kombi ba yiba biloko tout na kati mais totikala kokufa te tozo ba kwebele to komande makasi nazo zela ndeko ozo talanga na yebi kozo kende congé na kin benganga ba publicité la biso ya ba video ba publicité la biso ya ba auberge numéro na ya téléphone yango na suka benganga osala réservation na yo zo place a kolala mama Bijou lobi adresse ezala na oka moko Congo mobima tozala na biso na adresse moko na matongi na Irebu A36 ba prix ya kitoko ozo kende congé na kin sa ya osala réservation na zo zila yo kana mbongo na mukie to kangelo place. Et puis ba chambre ya ta ndengo yo ki ba prix ya ba 15 ya ba 20 ya to solo la kaka surtout soko ye ko umela to solo la siko toza folle mais na ba mois o ezo ya na ba place go mona na sala makaso sala réservation na ba publicité yango merci bye ya sika eye
Mama Bijou d'Or a memeli bino appartement oyo bauti ko renouveler yango ya sika. Mama Bijou d'Or alobi olingo kende na yo congé na kini. Adresse ezalaka kaka moko. Na matonge na Irebu A37. Appartement ezali ya ba prix nyonso. Toza na ba chambre ya ba $15. O ezali lit à 2 personnes. Eza na climatiseur, eza na télévision, eza na frigo, eza na véranda okoyamba bapaya, et puis eza na cuisine commun. Ba chambre oyo bozomona ezali chambre salon cuisine, ezalaka na oka na $40 ya pamba. Mama Bijou alobi epala biso mbongo nyonso toza nango opresente ye azwaka na ye. Surtout soki oye kowumela akitisaka ba prix. Botala appartement ndenge eza kitoko. Chambre, salon, cuisine. Toza nango mibale. Oyo bozomona eza na rez-de-chaussée. Toza na mosusu na premier niveau. Oyo ezalaka na $35 ya pamba. Botala ndenge chambre eza kitoko. Botala propriété eza na kati ya appartement oyo. Mama Bijou akangi masolo ya ba flat nyonso na Congo oyo ya ba prix kitoko. Service a malamu kuna ezalaka nde famille. Epa na biso babungisa kiloko te. Epa na biso soki okei toza na ba famille te oko se sentir à l'aise ti mokolo kozonga. Toza na ba chambre à $20, ya $15, appartement ya $40, appartement ya $35. Mbongo nyonso oza nango Mama Bijou azwaka. Et puis lisusu nini pa na biso bapesaka ta ndambu obandi kopesa ndambu Mama Bijou azwaka na ye. Numéro na biso eza wana, contacter biso. Tala appartement ndenge eza kitoko, tala appartement ndenge eza propre. Toi na problème à courant te, to tieli bino panneau soleil. Toi na problème à mai te, toza na ba citerne o ezo bomba mai. Et puis toza lisusu na nini, toza lisusu na groupe. Ok, lelo courant ezate bokoki kopelisa groupe na bino. Service eza kitoko. Toza na ba garçon de chambre o basala ka nettoyage. Bon contacter biso. Adresse eza kaka moko. Matonge Irebu A37. Bota appartement na biso ndenge eza kitoko. Appartement o ezali vraiment 10/10. Ezozela yo ndeko. Bana ya Lubumbashi, bana Afrique du Sud, bana ya États-Unis, bana ya Europe, bana pe kaka ya Congo. Olingo bunga na yo oya kovanda na yo na flat moko boye obata mataba jour toza wana pona bino. Olingo sala na yo mariage olobi na zluka place na kende kovanda ata mwa 2 jours toza wana pona bino. Bobenga biso bosala ba réservation toza ka na 10 places. Kala mingi te tozo koma na 14 mais pour le moment toza na 9 oeza pona bino. Toza na ba place mingi te yango wana ndeko benga osala réservation ya appartement na yo. Mama Bijou alobi appartement ezali wana pona bino bana ya poto tosali yango pona bino. Tozwaka mbongo ya ndambu et puis pa na biso basalaka réservation ezali avec mbongo. Opesi mbongo na yo babombeli yo place. Benga Mama Bijou kozala jamais de si. Et puis yaka noki osala réservation à chambre na yo. Tozo zela bino. Merci.